De partout dans le monde, vous nous suivez à travers votre émission Micropopulaire ainsi que votre chaîne, la chaîne la plus suivie, Tindika Télévision. Je tiens à dire un grand merci déjà aux administrateurs de cette chaîne. Grand merci à M. Rifin qui sont le boss, sans oublier Papi Kelly. Grand merci déjà à cette grande équipe de votre émission Micropopulaire. À la régie finale, là, je vois Mike à la montage. Grand merci. Aujourd'hui, la prise de vie est assistée par un artiste, le coordonnateur Wadaker que je salue. Grand merci d'avoir tenu sur la émission Micropopulaire. Grand merci. Le moment Mirador Ngabou, président de l'association Mirador, le soir fait vivre, ainsi que Sydney Mali de la part des cordons. Ouais, d'accord, je te salue Sydney Mali depuis France, en tout cas, on appelle Sio Mbote. Voilà, très cher ami, tout mes campagnes Kostolo là. Dans le barangon, on a numéro, on a que les Congo comme origine, on a que les Congo comme seule richesse où on s'en va payer sa biso. Dans le barango à plusieurs reprises que nous au kobota mana Hollande, au kobota mana France, au kobota mana wapi, mais ce qui originalité na yo mutu moko o sali que yo o mona mokili ezala côté papa to côté maman azali congolais ba que non tout ou ta ba ko traiter d'origine congolaise. Voilà pourquoi lorsqu'il y a des grandes questions d'actualité politique aux origines na mboka na biso aux pesa kapasi tango nyoso, nous sommes obligés d'en parler avec toute impartialité. Et puis avec toute honnêteté. Parce que la communauté internationale bazota la biso. Ba voisin pe bazota la biso. Ba ennemi o balinga Congo te bazota la biso, ba Rwandais, ba Burundais bazota la biso. Et puis bazota la biso te pour un sentiment, bazota la biso pour chercher ba point faible ni ba ko yaka nango pour ba frapper biso facilement. Quels sont les points faibles? Oh ba Burundais, ba Rwandais, ba to bazo bunisa biso tongo me dit pour ko ba remarquer corruption. Congolais a trop faible devant Bongo. Congolais a trop faible devant le banango papa nabiso Alexis Tambwe Mwamba. 3V, veste, véhicule, villa. Congolais a trop faible devant 3V wana. Voilà pourquoi on dit ba intrus, ba étranger, ba expatrié. Les lots bazo bomber la biso mboka. Comprenez que c'est avec grande émotion na bande mission oyo peut sa biso passer. Sous notre cieux, la jeune génération de biso oba vivre dans des conditions où biso tozo vivre oti. Comment imaginer, comment expliquer biso oto ça moi je suis un licencié. Biso to tangi ba classe to silisi ba étude primaire to ketsin maternelle aussi, to tina secondaire to tina université aussi ici. Mais avec quel bilan social oto ça na ngolelo? Pourquoi? Nos dirigeants, qui sont censés corridorer, sa image qui toko ya mboka na biso. Les soi-disant éminents professeurs, les éminents docteurs politiques ya mboka na biso. Talandenge ba memi biso lelo na kati ya pétrin. Talandenge ba memi biso lelo na kati ya perdition totale. Les Congolais ne se retrouvent pas. Congo na Congolais se retrouver les sources de pourquoi? Pour les intérêts de certains individus oh ba sangani ba créer bloc moko pour déstabiliser kimia ya mboka. Au moment que maman moka kati pongi 5h 6h akende kolka ataka mama tembele pour aller sabana. C'est en ce net moment où les politiciens moko ba vandi bazoluka ba élaborer plan, ba élaborer stratégie moko boye. Pour la torturer moralement, physiquement le peuple congolais. Pour la séparer ça, un individu, Joseph Kabila. Parce que les Kamako bomba face exacte, qu'on ne se voile pas la face. Madame Ozo Leka, ils ont battu Oyo, ba construire collège moko pour ne pas séparer ça, intérêt à Moutou moko boy. Joseph Kabila était au pouvoir pendant plus de 18 ans. Qu'est-ce que Joseph Kabila a apporté dans Mboka Oyo? Pour le oyo to luka to pas créer ba élaborer ba loi moko c'est la bien taillé pour protéger Joseph Kabila. Aujourd'hui Joseph Kabila touche plus de $670,000 et salaire. Bozo luka bo tia mutu Joseph Kabila na condition moko ya bien aussi longtemps que il est dans un pouvoir atikala ko luka ta congolais moko ta na condition moko ya malamu. Pourquoi tout ça chers politiciens? Pourquoi tout ça? Pona nini nyonso oyo Congo to Congolais esclaves na binote. Ceux qui bosa ba Burundi, bosa ba Rwandais, mais obo gagner, obo yibi, obo pieba, to obo messi na Congo. Mais koki mbongo za na sukati, allez bo kene bo regagner ba mboka ba millions obo si, bo tika biso bo tika ba Congolais kimia. Congo étant dans kita, et aussi la pété, boko boma ba Congolais boko yiba, et aussi la nangote.
Et je passe pas si mingi. Et je passe pas si mingi. Bon, la situation politique qui est en Bokanabiso de Zokende. Bon, le climat politique qui est en Bokanabiso. Regardons un peu le climat social qui est en Bokanabiso. Rien ne marche. Rien ne marche. Bato a un monopole wana. Il y a comme ça un message, il y a comme ça une vidéo pas chef de l'État. Dites-lui, rien ne marche, excellence. Vous allez voir le Nouveau Testament, l'Ancien Testament, vous allez au roi vit éternellement, au roi soit adoré. Non, non. Dites-lui la vérité que non, jusque-là, rien ne marche. Quand vous avez reproché qu'il y a un régime de Kabila, et comme il y a les malelo en plein les jours. Mouta Koufi, oui, Mouta Souka Koufi, c'est suite, il y a dossier tel. Mouta Souka va assassiner, tout va empoisonner, c'est suite, il y a dossier Songolon Pakala. Mais pourquoi certains Congolais doivent être intouchables? Et puis même souvent Zalaka traités comme des chiens. Pourquoi? Les Oyo, et là, comme mon côté Ezali Kotambola. 2 ans en haut déjà, mon amboka Félix a épuisé. Et là, comme mon côté échangé. Pourquoi? Président Nabiso Félix, avec la initiative, avec la vision politique, il y a bien. Mais pourquoi ça ne marche pas? À continuer toujours au travail, même ceinture. Même ceinture, on va élaborer qui va plan, va projet, va loi bien taillée. Pour nous protéger les sanguinaires, les criminels Joseph Kabila. Les lois Joseph Kabila zongi sima. Ba kolit na ye, ba bimili bosu. Baso continuer ko boma. Baso continuer ko torturer. Il continue de maltraiter les Congolais. Tout ça pourquoi? Le chef est entouré des incompétents. Le chef est entouré des bandes de flatteurs. Le chef est entouré des idiots. Oh, bah, ça n'a pas qu'on travaille pour l'intérêt personnel na bango. Kabila est un simple individu. Moi, je ne crois pas que Kabila soit contrôlé la République Mobimba. S'il y a de certains officiers, s'il y a de certains soldats, je ne sais pas moi, policiers, qui ont exécuté l'ordre de Joseph Kabila. Mais aussi de ceux-là, qui ont mettre fin à opérer pour exécuter, mais bien les magistrats suprêmes à la personne de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Soutenons-les. Tout là qui sait, faille à mourir. Tout là qui sait, faille à collaborateur. Parce que, à la lire où vont les choses, Vina yé moko peso risque ezala au péril. Ezala mise au péril. Pourtant on va aussi za koboma ba collaborateur nyonso, va aussi za koboma ba collaborateur nyonso. En fin de compte, ba ko cibler yé, tout se voiler fasté. Danger ezali permanent. Biso to kitara sur terrain to yo kaka to monaka. Na ba débat politique ça na ba balabala na ba coin avenue, tozo yo ka ba msusu so bimawana. Pourquoi ne pas créer une commission pour na kolandelaka? Renseignement auto, service à renseignement. Moi, je ne crois pas, et puis je ne pense même pas que renseignement pour intérêt à président Nabiso Fati. Fati, c'est un 100% congolais. Aza Moulouba, Aza congolais. Mais on va avoir une nationalité douteuse. Pourquoi les vrais congolais vont continuer à payer sa confiance? N'a pas une nationalité douteuse, qu'on a toujours un service na bango. Pour 10 000 $, pour 15 000 $, pour 100 000 $. On dit que Kamboka na yo 100 000 $, au mutaro pesa au du kubu na cash boy. Est-ce que quand richesse au nzamba tsana mabele na yo Congo? Est-ce que ekokani na yango? Ça fait très mal au cœur. Ça fait très mal au cœur. Ça fait moi sous lundi makambozo le kanamboka na ngolobi non. Où va mon pays? Où va le pays de Lumumba? Où va le pays de Simon Kimbangu? Où va le pays de Mouzé Laurent Désiré Kabila? Où va le pays de Rossi Chimanga? Où va le pays de Thérèse Kapangala? Où va le pays de Kasavubu? Où va le pays où nos ancêtres ont fait couler leur sang pour biso lelo oyo to hérité na kimia mboka na biso? Pourquoi? Pourquoi tozo kenamboka oyo boye? Où va le pays des indépendances? Il y a martyrs indépendance. Bato batsaki makila na bango anje, bato batsaki vi na bango anje. Où va le pays de docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba? Où va le pays de nos ancêtres? Mboka ezo kende wapi? Rien ne marche. Rien ne marche.
Batu bazo koufa, ba Congolais bazo koufa, ba Congolais bazo souffrir. Tout à le dossier à procès à Vital Kamerhe, les lots Oyo. Pourquoi? Est-ce que batu mususu bazo intouchable na mboka Oyo? Est-ce que la justice ya mboka na biso ko sala musala ngo équitablement? Est-ce que ba juge Oyo batangi ba classe, ba Congolais Oyo andi classe de maternelle atangi ti ya 6 na université? Le lot abimi pe juge président, le lot abimi avocat, le lot abimi magistrat. Avec ko sala musala na yen dignement avec honnêteté. Pourquoi? Où va ce pays? Mboka otozo memango wapi? On a que ça. Permettez-moi, mabele oyo bozo mona oyo, mabele oyo. Yangonde Congo. Yangonde na uti na mabele oyo. C'est ça mon pays. C'est ça. Mabele oyo bozo mona oyo, c'est ça mon Congo. Mais mabele oyo tondi na makila ya ba Congolais. Mabele oyo bozo mona oyo, ebo misi ba Congolais belé. Mais richesse nango ekosila ka jamais. Aussi on que nzamba pona Congo. Boko sala oyo boko sala boko leka. Boko kufa kana ba AVC, boko kufa kana bande. Oh Seigneur. Comprenez que ça fait très mal. Comprenez que ça fait très mal. Ce qui n'a pas mabele oyo, na baiser yango, na tina lolemo, na sentir ma kila ya ba Congolais na mabele oyo. Pourquoi? Pourquoi nous, les politiciens, oh, biso to pesa bino confiance, to pesa bino chance, bo zala wana, pona ko, bo voter ba loi oyo ko zala pour l'intérêt na biso ba Congo, pour l'intérêt ya mboka. Mais vous êtes là pour chercher vos intérêts, pour chercher les intérêts de protéger les intérêts d'une certaine personne. Pourquoi? Et puis ça passe mingi. On était là sur terrain. On était là dans la résidence, il y a le juge président Papa Nabiso, le fait Raphaël Yani. Moi c'est na lobby en tout. Azonga kabima ka iye ayebi singa maman bato bakomi ko benga ngai to solola. Moi je sers mon pays ngaki ko trahir pays na ngai te ngako trahir jamais pays na ngai bato osenga nga to solola pona dossier ya Vital Kamerhe to ko solola nini ayibi mbongo détourner mbongo oyo zaki censé ko pesa esengo na ba Congolais ko changer ko apporter changement pona bongo wana mboka na biso. Il a été catégorique. Le juge a été catégorique que non, on y a... En tout cas, oh maintenant ça fait très mal. Ça fait très mal. Alors, lui, pour na Congo, naza prêt. Il y a aussi la nyonso et c'est ngena sala. Na okena procès wana tina suka, ceux qui Vital Kamerhe osala innocent, je vais l'innocenter. Ceux qui osala coupable, toko kangaye, toko tsaye maboko. Parce que dossier ça dans la justice. Mais pourquoi le oyo? Il est père de 3 enfants. Hormis ses enfants, il a une grande famille oyo, et ils en a charge naïe. Azana ba cousin, ba cousine, ba nièce, o ba dépendre kana musala naïe. Lelo oyo, bo arracher si vite, moi na mboka Raphaël Yani. Bo bomie kaka pona intérêt na bino. Mais le service qu'il allait rendre pour Namboka Nabiso, la justice qu'il a voulu rendre Namboka Nabiso, il a voulu redorer la couleur de la justice Namboka Nabiso. Justice, c'est la peine indépendante. Bobomi. Bobomi. Beaucoup ça qu'à sali crise. Moi je suis de Bondal. Non à sali crise, il a été empoisonné. À coup na corona parce que actuellement comme on c'est la bateau non bo inondé palais de la nation. Bo tiba poison ba bureau nyonso ya palais de la nation. Pour nani ko éliminer ba proche. Ya président Nabiso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bo ba que Félix asana makila ba Congolais. On ne se roussal et ko balukela bino. Joseph Kabila tôt ou tard okokende. Mobutu andimaka te ka kokufa na Maroc. Ba rekunde la présence de 15 personnes ou 10 personnes. Et puis, il y a des généraux, comment les esclaves, il y a Joseph Kabila, il y a esclaves, il y a Mboka Nabino, il y a esclaves, il y a drapeau, il y a Ernest, il y a serment, qui vont servir avec dignité, avec honnêteté. Bon, que tôt ou tard, vous allez partir. Il y aura un général Mobutu, plutôt, Mayele, il y aura un vaillant soldat qui va travailler avec Mobutu. Aujourd'hui, personne n'en parle. Les lots beaucoup kende. Le quoi bon dimi, tu as vu un service à Moutoumoko, Bobake beaucoup kende. Dossier OSP ça qui va te belete. Comme on a disparition presque à mon amboka Raphaël Nyani. Ba diaspora ba benga kibiso, ba combattant ba benga kibiso, ba maman ba bengi ba les faire micro populaire, ni nezole kana mboka na biso. Où va notre pays? To ko intervention bande ko na biso. Yande ko na biso Chacho Pipo depuis Madrid en Espagne. Il pas benga qui a intervenu qui na dossier oyo. Ya mon amboka juge Yani Raphaël juge président de Vital Kamerhe et président maman na biso moko abenga biso pe depuis France
tokobenga ye akobenga biso bokoyoka bango mpe bapesi point de vue na bango par rapport à dossier ou ya mboka na biso par rapport à situation politique ya mboka na biso. En tout cas ça fait très mal. Je pense que en confisquant la régie tous on en appelle ya bandeko wana to ka ba point de vue na bango et puis to continuer les solo na biso par rapport il y a situation politique ya mboka na biso par rapport à évolution politique puis sociale ya mboka na biso. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwana mboka a la vision ya bien mais avec qui il travaille azo travailler na banani il est en alliance en coalition na banani bandoki. Voilà pourquoi ils ont voulu destituer mwana mboka excusez-moi pour comprendre que nazan c'est à kanda ses émotions. Jean-Marc Abound basali tout ba destituer Jean-Marc Abound pour la carte assemblée nationale. Jean-Marc Abound azanti misu ya président biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo rien ne peut passer comprendre ce ngabo sala il est là pour la côté mais pour contrecarrer yango. Mais qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont tout fait pour la destituer bana mboka nde bazo ka ba écarter bana mboka bazo écarter bana mboka nyonso po tika la bango na kati ya assemblée nationale batika la bango na kati ya ba institution nyonso pour la kokonza koluka pasi ya ba congolais. Pourquoi? Souci majeur Alexis Tambwe Mwamba ezalaka ka yelelo a joué intérim ya président de la République. Mais avec quelle moralité? Alexis Tambwe Mwamba avec quelle moralité oyo za nango ko pesa bato? Un sanguinaire n'est yo, un rebelle n'est yo. Ordonnant déjà à battre avion. Ozana batnakati lelo osugo o joué intérim ya mboka na biso. On aura quel bilan? On aura quel résultat? Parce que nous sommes pour intérêt sentimental il y a Joseph Kabila. Et puis ça passe mine comme on a bana mboka. Tous on a coup d'appel ya bandeko oyo. Et puis to zonga, to si ça na sujet oyo ya Albert Yuma puis bakangaki. To si ça na dossier oyo ya Jean-Jacques Mamba bakangiye. Mais ele kindengani une cour de cassation ba quitter Jean-Jacques Mamba. Pour la nini coup de fil comme ko salema, ba coup de fil comme ko salema tuba. Corruption comme Coréen na mboka na biso. Ça fait très mal. Tout ça appelle les bandeko. Et puis tout s'est retrouvé tout juste après. Premier correspondant na biso depuis Espagne, précisément à Madrid, mais c'est Tchatcho Pipo. Et ça là qui passe, il n'a pas sa point de vue naïe. Tout en contact na mais c'est Tchatcho Pipo depuis Madrid, tout solo la naïe. Et puis tout vous appelle les mamans na biso depuis France. Et ça peut ça passe mingi. Bandeko ba kende ba komi ko zanga na moyen ya kozonga. Pourquoi? Impunité zo continuer. Il faut le président Bisso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abeta maboko likolo mesa Alex Akeno il est le garant de la nation. Il faut à tout prix qu'on casse qu'on dissoute l'Assemblée nationale qu'on casse la coalition oya Joseph Kabila parce que Joseph Kabila n'est rien en mboka oyo asala kitana et c'est fini asa sous présenté toko ta contact na bandeko Tchatcho Pipo depuis Madrid et puis tout s'est retrouvé tout juste après. Ok, monsieur Tchatcho Pipo de Madrid, bonsoir. Osa invité na biso na émission Micro Populaire. Donc tous on a nous impressionné d'être notre invité pour la toute première fois dans cadre émission au Micro Populaire. Mbote na ba nyonso balandi et puis on s'est présenté brièvement avant to kota na masolo na biso na émission au Micro Populaire. Bonsoir ndekonanga Jeff. Jeffer en tout cas nazana esengo mingi mais mingi penza nazana kanda mingi mais esengo pona ko pesanga opportunité oyo ba bande kwa mboka Congo bayoka ngai en tout cas nazana esengo makasi mais nayebi ndenge mingi pena kolobela pona esengo ngote mais vraiment en tout cas ça passe. Ça passe mais merci à mingi pona koyambanga na émission na bino merci. Oui, monsieur Tchatcho Pipo de Madrid. Je rappelle que aux Abongo diaspora congolaise depuis Espagne précisément à Madrid, tout le monde nous impressionne à Yona nous personnellement par rapport à procès au dossier Vital Kamerhe où tu nous récemment à lundi 25 mai 2020 ou impressionnant par rapport il y a déroulement à deuxième procès à Vital Kamerhe. Analyse ngana salaki général pour le deux procès. Na premier procès déjà Vital Kamerhe abandaki mabe. Batuni oyebi Jamal alobi ayebi Jamal te batuni le messi wana zalaka soki mutu wana oyo mususu ba présenter kona skizenga pona zo ba kombo na maîtrise ngo te kombo na e alobi ayebi te mais comment yo za directeur ya cabinet ya chef de l'état yo mutozaki superviseur
ya commission wana ozopesa bambongo moko ba million bato yango yebi bango te omona bango te et puis na arrogance na vie na ngai na yeba bato ebele donc yo ozopesa bambongo lokola ba million na mutu moko oyebi ete jamais vu de la vie ozopesa bambongo ya yo poche na yo te bambongo ya république me wana atoyebisi yango mwana no boti na ndako eske mwana no akondima yo hein mwana akondima yo et puis ye makambo wana ya 100 jours azwa yango te keza ndeko bakangi ye ekomi lokola nini moko politique bani mpona 2023 combien d'élections Vital Kamerhe esi a participé baposition ezalaka baposition nini hein baposition ya Kamerhe ezalaka nini na baélection to asali na papa Tshisekedi abeti ye Félix abeta ye bana donc position ezalaka nini ata babimisi ye lelo na 2023 akoleka te Félix akobeta ye lisusu po andima ozo comprendre donc pour le peuple congolais donc procès wana Vital Kamerhe soka bimi ba Félix Tshisekedi kao debout akoi donc procès wana il faut kende tina suka peuple congolais aye ba vérité mbongo wana ya peuple dit mais comment hein mwana wana Soraya oyo azwi bambongo ebele ningo na peuple congolais azolala na potopoto na mwa soki bikedi alali mwana ndenge na sala ni pas même na compagnie moko azoki nozwa ba concession ndenge na donc tata na Jamal azalaki makangu na etoni hein to ya mida zwa bana na ye wana ya basi atia bango lokola ya sala bakindumba badidi kinwani batipo ya Kongo nde kwa vieux Sassou Nguesso akomi susu soki na nani aye kobala vita donc atia bana nini bakopa mbongo na ye soka uta ende soka uta mboka nini ya koma première dame na Congo mais pona ni kosaka na peuple mobimba ndenge wana so basakani bakomona moto et puis moto ya lobi wana akomona moto Mais c'est Tchatcho Pipo, est-ce que selon vous, par rapport à première procès et puis deuxième procès, tant Olanda qui en haut, analyse Nino Salaki, est-ce que au sentaki innocence na la réaction Vital Kamerhe, on a qu'au sentir, on dirait, il ne s'est reproché de rien et puis à ça qui sur na ba résultat moro aux alatam sous favorable na position na yeto azali koluka ko manigancer to koluka ko tromper vigilance ya peuple congolais et encore moins il y a diaspora en général soit azopesa impression de que la victime ya complot moko boye pona koluka ko déstabiliser carrière politique na je ne sais pas analyse ni oyo salaki non ndeko Jeffer eza mpona ndenge wana te ezali mpona nini omoni ke soki bakangi mutu donc l'air ba eza nano en cours ya processus oyo baza kosambisa ye bako kotika ye liberté provisoire nano te l'air bajuge baza ko à part bajuge ndenge bazosambisa ye wana baza koankete mpe na ndeero wana donc baza mpe na bapreuve mosusu alors koboya kopesa ye mpe liberté provisoire eza mpe na ndenge ke bango balingi te oyebi soki bapesi yo mpe ba liberté provisoire efasaka batrace ebele bapapier ebele bacontact ebele banini ate yo koloba boye te sala boye te donc comme bango bazogarde ye baza koluka bapreuve nyonso na makambo tu ndenge elekaki et puis yango wana mboni bazogarde mais soki ke oyo bakangi kaka neti yo Jeffer mon frère oza wana bamemi yo kaka na polisi boye sans preuve sa nini bakolinga baankete soki bamoni eloko te bapesi yo liberté provisoire donc ti bazogarde yo wana il y a quelque chose donc eloko moko ezali po Jamal wana aza nani kopesa lokola mwana ya JB wana kopesa ye baconcession wana apesi ye ba 9 millions de euros na compte ya ndeko ya mwasi ya mida batunaki ye baquestion mibale kosomba bandako na mboka wana akende kosomba soki bandako batuni ye bapri ya bandako wana azokoka koloba ngo te make kokosa bato akende kosala soki master soki nini wana eza bamaster ya lokuta akende kosomba bandako na ye bana ne nanu yo oza na mboka bana ne baovanda na Afrique du Sud bazovanda siko wapi eza nango te ke ntango mosusu place wana alobaki omoni kaka ke na baméchant ndenge ezoya oya popularité non eza nango eloko politique te donc bajuge bazolandela makambo wana donc
ti baokenda ngo na suka. Donc il faut garder ye soki condamné ye pour peuple congolais ye bake ba voler ya mboka. Eza ndenge wana na tango Kabila salamaki te. Tous ces gens là basali na Kabila 18 basa ba millionnaire. Peuple congolais tikali na nini? École ezate, hôpital ezate, misala ezate, peuple congolais mendiant, bana kosenga ba mbongo na balabala, ba esprit de matolo ekomi na batutu. Eloko bango batiki na Congo yango wana. Basali soki 20 ans na pouvoir, basali nini? Yo moko zana ki yebsanga école ezapi, ba compagnie ezapi, ba hôpital ezapi, transport ezapi, ba sombisi zo bana so Kabila, ba sombisi soki ba train eza wapi? C'est ça le problème. Hein? Donc c'est comme mboka ngo comme donc mboka ngo baya kotika batu moko boye bayibaka bambongo na bavi na bango na bana na bango na basi na bango bakara bien bana na bango batanga na bapoto le peuple congolais donc autochtone original donc bana na bango ba classe ezate bavandaka na ba pupitre na mabele mais bana na bango bazotanga awa na bapoto ha bana na bango bazotanga na bapoto c'est ça le problème hein. Voilà. Mais pourquoi Bino ba diaspora, surtout diaspora congolaise, qu'est-ce que vous reprochez personnellement à Vital Kamerhe? Yépe na part na ye à tout na qui va juge, on depuis la question qui posée par monsieur Jamal Abi, jusque là azomo na part na yete, jusque là il ne se retrouve pas pourquoi il a été convoqué ou pourquoi il a été encore gardé plus de 30 jours na prison centrale ya Makala. Mais nulle part na ba transaction bancaire nyonso salemi et encore moins na ba signature nyonso oyo Monsieur Jamal alakisaki tomonaki signature ya Vital Kamerhe étant directeur ya cabinet. Mais personnellement on dirait ezan eloko moko oyo ezali préparé, on ne sait pas si c'est un coup monté, si ça comment vous a préparé contre Vital Kamerhe. Selon vous, pensez-vous pas que ezan eloko moko azoluka peut-être ko déstabiliser Kamerhe pour bazwa Félix bien parce que bino bozolo ba ke non soki babimisi Vital Kamerhe lelo oyo akokoma populaire koleka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mais quelque part Vital Kamerhe azosenga liberté provisoire, bazoboya kopesa liberté provisoire. Qu'est-ce qui se cache derrière tout ça? Pourquoi bazoboya kopesa ye liberté provisoire? De peur que ndengo utu koloba récemment que non akozata mususu akokoma plus populaire koleka Félix. Est-ce que Félix a plus de crédibilité ceux qui Kamerhe aza na prison to ceux qui Kamerhe abiminde a perdre crédibilité na ye? Jeffer nakanisa question no otuninga eza mwa mutuya menga na kolobela ngo na quelques mots ezali ndenge moni bato ya INC bango bazo défendre autorité morale na bango donc bato wana ba militant ya INC mais na côté IDPS ce n'est pas IDPS mutafundi Félix afundi Vital Kamerhe. Eza IDPS to eza président de la République te eza justice mutu aza kosala musala na ye. Vous comprenez? Justice aza kosala musala na bango. Bato ya justice basala musala na bango. Donc na place wana INC il fallait avanda calme alanda ndengi processi eza kokende. Félix afundi Vital te ba juge nde baza kosala musala na bango. Baye mbongo ya l'État soki Vital Kamerhe mbongo yango baliaki yango na Félix aloba nga naliaki mbongo yo temps pour Félix atinda nga nalia autant et puis nga pe na part na ngale na bimisi mbongo na pesi Félix autant. Non, pardon, Félix président de la République. Atanga bato INC mwana mususu baza oyo pena bato INC o mituna bango za ya kosala o pena baza ba bon citoyen baza pena bana mboka ba ndenge batotala makambo bazoloba te baza tranquille bato bazoganga ganga wana ya INC wana baloba na kati le Vital azozwa bambongo wana ba opération to asali na ndeko ne soki masaro tala sisie Burundi mususu we na Congo yeko sutuka mbongo tala buzo basali bazala calme bato INC bazala calme bajuge bakosala mosala na bango so bamoni Vital Kamerhe aza innocent bakwaki te Jamal aza innocent bakwaki te bango
Oza ko s'agiter nani. Mais loko ngana koloba IDPS ya président Félix Tshisekedi mutu fundi Vital Kamerhe te. Wana eza babiloko na bango baza koloba kaka mpona ba échappatoire na bango wana. Bazala calme. Hein? So balobi ke oza muyibi. Yo yebe oyibi na ote ko se tracasser pour nani. Ngana kozala calme. Et loko ne mabe Vital Kamerhe azo sala, il fallait à collaborer na justice. Abi Messi le juge. Nazwaki. Nasalaki boye. En tout cas, na lingi to coopérer. Boa kitenga na zongisa mbongo na senga pardon na peuple congolais. Et sili makambo kuteko koma boete. Une fois avoué ta moitié pardonné. Et loko zo sala ewana doki alingo mikitsate asenga pardon eza mbongo à l'état bako yokana ba concession azana ngo bako kanga kingandi batikele kingandi akosala ba travaux moko apona kozongisa mbongo ya l'état. C'est tout. Et ça simple comme un bonjour. Hein, mon frère? Vraiment, penza. Matro. Mais on a que Félix a trahi. Pour se confier qui na Kamerhe. Kamerhe a profité na calme na silence ya Félix na ba voyage a profité na ndenge moko ya bunyama. esalaki bino ndenge nini na poto mobimba diaspora congolaise mobimba na koyoka disparition brusque ya juge président monsieur Raphaël Yani oyo azalaki bongo commanditaire soit en tête ya procès à Vital Kamerhe. Tant boyokaki bongo disparition esalaki bino parce que nous on était là, la grande équipe ya mission mino micro tout ça qui vraiment la résidence na ye tout seul avec na famille na ye donc et ça te que ça qui crise cardiaque tout ça qui arrive presque d'après va dire na bango le juge Raphaël a été empoisonné et c'est là que nous na koyoka disparition na brusque bongo azaki na procès lundi et puis le mercredi à partir de 1h du matin à rendre l'âme et c'est là que nous ndengeni Jeffer mon frère na ebisio nga lelo nakotaki boulot na 7h ba 6h30 boule nakomaki mosala masa na nga moko boye ale moins de Bilbao atindeli nga texto na photo sikole na parke voiture na parkaka pena na koyi moko bar moko ya poto moko ya mwinda eza wana sikole na freine na parke car bien nazalaki nao na kati car yaki ya marche na premier natiaki premier vitesse sa natia car na point mort sikole na bendi image yango natala boye akomeli nga de Madrid ngabi oui abi akomeli nga abi juge azosambisa Vital Kamerhe akufi oyebi sango oyeba ku machine yaki na première donc na longoli ka lokoneti na bonga momo na voiture na ka voiture ke na freine muke beti na poto wana boum donc na ebisi yo panique ba message bandi ko tambola na ebisi yo na monaki yo pe na filmage wana le bozalaki wana na monaki yo na ba maneti ya vie claire boy na monaki yo ngabi ngabi moni maka mususu bat balobaka biloba loba biloba loba je vais mettre le feu so bengsi moi sinanga je vais mettre le feu au moni ba biloba loba mususu ndenge kenda hein c'est ça le problème siko biloba loba feu yango chaki yango wana hein donc eza passe mingi en tout cas toyebi na nte ati siko toyebi na nte soki eza poison soki eza ba arrêt cardiaque soki eza nini toyebi na nte alors nga kuna kosepela boyebisa biso kuna soki boza deja na mo information na liwa ya mort ya vie wana pardon toyeba soki le vieux juge akufi pena na nini en tout cas côté wana nazo présenter mes condoléances le plus sincère na famille na ye na part nanga penza donc kimia peneza na famille na ye penza donc mes condoléances penza na famille na ye tala kaka esali bien te il fallait a continuer mosala na ye baconfiaki na l'état akende nango ntina suka asisa procès na ye asala makambo na ye tout mais vraiment c'est dommage mais soki eza poison
nayebisi yo nayebi te ndenge kosuka nayebi te vraiment nayebi te soki eza poison mon frère mawa mingi donc nalelaki mpenza nalelaki merci. Oui, mais c'est Tchatcho Pipo. Mais il faut voir que dans le dossier, il y a 100 jours. Et parmi la famille présidentielle, il y a combo ya mon mboka Christian Tshisekedi pe kozala impliqué na kati ya dossier il y a 100 jours. Alors ce que c'est ngi penda que na justice asa musala ngo équitablement et qui batendre soit bayoki et mon mboka Christian Tshisekedi et akoisa mi pe na même beba. Est-ce que justice a kozala impartial na dossier wana? Est-ce que justice a kozala pena musala na ye to influence ya famille présidentielle et que jouer surtout na combo ya mon mboka Christian Tshisekedi? Alo ndeko nanga Jeffer na ebisi yo balobaki que le premier jour ya procès Vital Kamerhe akoloba basengi procès à la télévisée et l'équipe basali pe procès na télévision Vital Kamerhe aloba ini ote akoloba na deuxième procès yango eleki Vital Kamerhe alobi nini mpona président Félix Tshisekedi yo moko oza wana oza conscient oyebi lere azwaki nini ya présidence na ye eloko ya liboso akendaka na famille na ye baimage wana eyali alobaka nini devant famille na ye yo moko oyebi aleka na top Congo aloba nini ozala masa na ngai tobeta na yo nini tosala cope moko boye banini soki bafo pa justice boloko siko soki bakanga soki cousin na ye moko boye soki bakota Lubumbashi kuna aza na boloko te soki batangi Christian Tshisekedi aza leki na ye soki ya na ye atie maboko na nini na leta akokende boloko po ye moko moto alobaki ako-intervenir te oyo tobukaka oyo tolonaka yango tobukaka okomprendre donc na eloko wana pa photo pa match ozo comprendre donc justice asiko asala mosala na ye bakokende yango ntina suka bongo siko mbongo wana eza wapi non justice asala mosala na ye ndeko na ngai mbongo wana mpe eza mbongo na yo nayebi te mbongo wana eza mpe mbongo na yo donc il faut quand même bato bayebake mbongo wana ekenda nini esala nini siko tala bango wana baza na prison mais tala mosala ndenge ezokende namoni baimage ya basoti mouton soki ya kote nini wana moni wana mais grave et puis bavideo mosusu ya baconfrère na bino elekaki wana tokotaki bakenda kosala wana balobi nini bajo wana bazosala na balobi ndenge tozali kosala awa bapesaka biso eloko te banini te bato wana toyebi ke bambongo ezoyawa mais awa biso tomonaka eloko te mais sikoyo baza na baboloko sikoyo tane misala ezokende mawa mingi Kamerhe a trahi Félix donc procès wana faut ke na suka ya juge soki bakokondane bango bale pau soki bakotika bango batiki bango comprendre. Ok, merci. Voilà puisque tout le monde a kokita kokena suka émission na biso mais question moko ezali boye est-ce que na ndenge makambo ezali kokendela lelo oyo baentourage nyonso ya président Félix bazali koluka atupe ko destituer bango entre autres totumona bongo destitution ya mwana mboka Jean-Marc Kabund de temps premier vice-président de l'Assemblée nationale. Est-ce que lelo tokolo bakeno Félix akoki pe ko faire face na Joseph Kabila parce que on dirait il y a zali ko so ba injonction directe côté pas Joseph Kabila or il y a zali le maître suprême ya mboka mais on dirait zali ko so ba injonction côté pas ya ancien président mboka na biso Joseph Kabila par rapport à makambo nyonso zali koloba. Mais mon frère Jeffer, mais yo ngana to sali coalition pour te travailler pour na bien commun ya peuple na biso. Ngana zo respecter, nazo pesa ba makambo tout. Bino na soki na parlement o soki na nani na sénat o ba ministre baza ko exécuter te. Pona nini bino oza na majorité. Mais siko asala ni mutabato. Félix alobaki bien, alobi na poto alobi me bana mai, batu wana balinga te bakomisa nga dictateur.
balinga te bakomisanga dictateur. Et puis alobi communauté européenne américaine mutu batia ba sanction na bango kona na Congo wana. Hein? Bato bazana ba sanction na bakabila ba boshap ba basuki banani bato wana tout. Iya ko simba bango te. Donc Félix Lelo bien kanga boshap pa kanga ite. Hein? Soko bien kanga o tipo azam nani o suki nani o suki o nani suki mutuni no azaga candidat comme ya FCC wana tipo wana suki Ramazani o kanga ite. Ata bakabila na bakanga bango te. Hein? Mais siko muto batasani. Hein? Mais bafila paka bamona peleve bozwa na ne Félix ya présent Félix azawana bozwa eteke o asambelaka trop banini alemba na ye bani non keba muto ya bombani. Hein? Keba na biso soza na bitumba sozo bunda na gauchego il faut zamaele. Donc c'est ça le problème. Na bitumba sozo bunda na de gauche zala mayele pour que mama na bori à droite ko yeba te ko palanga na ba konteloti ko lamka ko tuti na 17. Voilà, merci beaucoup. C'était là monsieur Tchatcho Pipo depuis Madrid en tout cas Mendeko Toyoki Mbela na Toyoki pe message na yo. Je pense que les Congolais de partout dans le monde t'ont suivi. Je pense que chaîne Nabiso Tindika a vraiment suivi. Même la présidence on a balandé la chaîne Nabiso. Je pense que Mbela Nabino ba Congolais nyoso et que comme bongo et pas yata mokonzi mboka Félix Natiske Tshilombo. Tokola ki sa Félix. Tokola ki sa Fachi Béton. Tokola ki sa Tshilombo. Que biso ba Congolais ya diaspora bazana simana ye. Mais abosa na te. Que ceux qui ont c'est parce que ba Congolais ba pesa ki ba voix na bango. Alanda te que ozawana pona suite ya alliance moko suite ya coalition moko non. Ye aiba ki ba Congolais bazana simana ye. Ceux qui ont pona ba alliance moko bo quelqu'un qui sont ndenge nini aiba que non lelo o makambo ozo leka ba Congolais nyonso bazali kotalela ye. Ba Congolais nyonso misu na bango baluke be pa na ye. Donc aluka sala makambo oyo ko sepelisa ba peuple congolais na tana oyo atikali oyo. Ceux qui kangeli biso parce que c'est les grands soucis majeurs ya peuple congolais nyonso. Bolandi ndeko na biso Tchatcho Pipo, bolandi mama na biso ndenga lobi. Les soucis majeurs de tout peuple congolais, baza oza na kati ya mboka, oza libanda mboka. Ba mona Joseph Kabila être derrière les barreaux. Akende exil te me ba kanga yende. Les grands soucis majeurs de tout le peuple congolais, c'est ça. L'arrestation de Joseph Kabila. Joseph Kabila bomisi ba te belé. Après si passe na ba famille, atiki ba veuve, atiki ba orphelin, atiki ba orpheline. Na régime ya Joseph Kabila poison eloko pamba yango to komi mona ngosus le na présidence na biso yango to komi ko mona ngosus na règne ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tout ça pourquoi? Pour mona mboka maboko pembe abi non baza bande ko na biso to travailler to profiter na maele ya moko ya songolo mpakala yango bongo profiter na sympathie na ye bongo profiter na mutema malamu na ye loko avec no Félix Sambela ka Félix za mona mboka azana confiance ba Congo azana confiance na ye yango bongo profiter na sima na bo bomela ka biso bato papa na biso Gérard Mulumba kufa na nini papa na biso avocat Jean Mukenda kufa na nini bato baze belé ba kufa na temps o ya régime ya président biso Félix ba kufa na nini coronavirus boko siki corona na mboka pona boluka bo boma ba Congolais na sima maladie coronavirus boko futa ngo binu ba politicien Bino bat besoin d'un service à Joseph Kabila. Beaucoup foot en moto ou tard. Beaucoup zoba AVC. Beaucoup ça ba arrêt cardiaque prise. Beaucoup koufa. Beaucoup tika mboka oyo. Beaucoup tika mboka oyo. Bougez la rabiso ba discours. Bougez la rabiso non. Président Félix. L'heure ne plie au discours. Et les autres se peut tant rassous ba makoma. Non. Congolais ça veut dire que constitution zali. Tout que ne ce qu'on a pied sur pied. Tout ce qu'on a politique ya mikanda, tout ce qu'on a politique ya alliance, tout ce qu'on a politique au alobaki article nini lobby boy, au constitution lobby boy, non, tout ce qu'on parce que Joseph Kabila n'a pas adepte, n'a pas connu, n'a pas aussi la papier. Bah on va aussi la papier, bah aussi la terrain. Alors biso pi ba Congolais autant dans Sima Félix, bino ba conseiller à Félix, ce que vous allez ba vrai Congolais, boy c'est chef de l'État, excellence, moi na mboka. Boti kana ko pesa ba kombo nyonso na horrifique kwana bo beka bo fandisa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oza mwana mboka
tala mboka na ndezo kende tala peuple ndezo bazokende bazokina kukufa to bi ki constitution mboka ezali mais to tia yango mopanzi to sala siko application to appliquer action le ki 2026 année ya action to frapper dur ba ennemi nyonso ya république to frapper bango bazo frapper quand ya FCC bazo frapper bana mboka soko nous sommes avec honnêteté ba frapper yo au boy corruption ba frapper yo alors pourquoi pas biso pe ba vrai congolais to frapper bango to l'expliquer que no Congo eza ya biso ekotikala ya biso ba yaki ba kota na nzela ya ba rébellion ba kota na banzela ya ba ndenge nyonso ba ko bima ba kotika mboka oyo pourquoi ba congolais ba ko kangama na ba Europe ba ko kangama na Amérique ba ko kangama na Asie ba zo banga kozonga na mboka na bango somo misère ekoti na mboka toko senga justice ya mboka na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oza mwana mboka fungola miso za kinwa fungola miso za na complexe elo côté okola na poto liam ovanda na poto yeba munyonso oyebi souffrance pe ya mboka oyo muta complexe yote dossier Albert Yuma tele yango misu dossier ya batu oyo ba Afrika tele yango misu dossier oyo Vital Kamerhe tele yango misu bazali ko bomela yo peuple congolais soko fungoli misu te keba liwe ko kota tie pa na yo moko parce que koti déjà banguna bazali déjà poison za déjà dans entourage na yo alors fungola miso salaire remaniement na armée salaire remaniement na présidence salaire remaniement au changer cet entourage na yo et puis luka ba mesure moko très sévère trop sévère même pour Joseph Kabila azana siami beko na yo ngana Joseph Kabila to sa ndenge moko pour yo nous a président na on s'appelle président Joseph Kabila na ba injonction ko pesa yote Joseph Kabila na ba ordre ko pesa yote nengo ko kwesela nga mibeko nengo ko kwesa Joseph Kabila mibeko nengo ko kwesa ba Alexis mibeko pour yo nous a les garants de la nation yo nous a les kolo ya nyonso aux les premiers fils il y a République démocratique du Congo donc toutes les décisions te reviennent tellement beta table baboko likolo ya table joie décision biso ba Congo to na sima na yo soki au niveau Joseph Kabila na justice biso nyonso ba Congo to na sima na yo biso ba Congo to na sima na yo mboka soki na kokufa pourquoi pas bata malamu bazo umela susi na Congo oyo te mutu o alinga sala musana avec honnêteté mutu alinga sala musala na ye avec honneur pourquoi bazali ko boma bango pourquoi bazali ko corrompre bango pourquoi pour atteindre yo facilement. Ce que le va ici Jean-Marc Abound, on s'en fout, on minimise. Mais comme je le connais IDPS, mboka oza IDPS te, mboka oza ba congolais, mboka oza ba parti politique te, mboka oza INC te, mboka oza ba militaire ya PPRD te, mboka oza ba congolais. Tout ce qui comme ça Congo dirait eloko moko ya ba politicien moko boye. Et on dirait ça eloko moko ya ba président national ya parti politique moko non. Congo est vaste pour na ba congolais nyonso. Ce que le bakwa ici Jean-Marc Abound bakwa ici entourage na yo bakwa ici bato bazaki censé apporter le vrai conseil yeba ke na suka nango oko se retrouver entre le marteau et l'enclume oko se retrouver yo moko face à Joseph Kabila na ba Alexis Mwamba na ba député nyonso baza déjà corrompu na ba ministre nyonso baza déjà corrompu alors oko risquer même perdre vie na yo alors soyez prudents les chefs de l'État. Si même les 4 coalitions on a dissoudre le Parlement, vous avez tous ces pouvoirs-là. Et puis la diaspora a un sentiment. On a un commentaire, critiquer le chef de l'État. Tôt ou tard, on a changé KG. Mais mabele na yo utika kama mabele na yo biso tozana pour soutenir chef de l'État to ko soutenir à 100% na ba information na ba communication to ko panza sango ya chef de l'État musala nyo somala mo zali ko sa to ko panza yango sango ba investisseur ba ya société pourquoi ils ont fait ça parce que mona ba tu ya la muka ko tenir discours que non ba investisseur ba ya te na Congo ils ont fait ça parce que mona ba tu koto ya FCC ko mais pourquoi tout ça? Président Félix Osenga na yo tikela biso politique ya mikanda
côté na politique et action. Pour FCC, Kabila na ba allié na ba tunaye, ba aussi la politique ya mikanate. Ba aussi la politique ya nettoyage, ba zali ko éliminer pour ba ko reconquérir le sous pouvoir. Mais Kongola fungoli misu, Kongola fungoli mavondo. Kabila ça sur na place morte na mboka oyo. Alors président fungola misu, toza na simana yo. Entourage ezali mabe, sention ezali ya kobeba. Babomi bongo mwana mboka Raphaël Yani, tozaki wana sur terrain. Famille na baleli. Asanzi makila, asali crise cardiaque te. Akufi na coronavirus te. Eraye babi azo manifester ba malaise. Libumu azo lela ba fièvre. Asanzi abandi ko sanza, ba sanzi plus de 3 heures du temps. Tina so romi ko sanza makila. Makila ya mwindu. Bino ba mesa ba poison boyebi. Taba memeli taba luka ba docteur wasa compétent. Sina ndenge mona mboka Raphaël Yani, juge président, avec le père de Moulimo. Est-ce que Zali Moto, soit-disant, moi, Mboka, Vital Kamera Pometaki? Que non, je vais mettre les faits. C'est ça le fait que Vital Kamera avait promis? Moto, Vital Kamera Pometaki, il faut que Moto, il y a Moyo, qu'on élimine Mboka. Et ça peut se passer. Bah propos Vital Kamera, il faut balancer, il faut enquêter salement. Bah yeba, Vital Kamera à cause de la pamba commanditaire. Il y a assassinat, il y a mon mboka Raphaël. Nous pesons les mots. Pourtant il n'y a pas le bakango à peser qui monnaie que je vais mettre les faits. Nous pesons bien nos mots. À cause de la pamba commanditaire, il y a assassinat, il y a empoisonnement, il y a monsieur Raphaël Yani. Alors enquête il faut salement, justice il faut salement ça. Parmi les conséquences, Oyo, il y a disparition, il y a assassinat, il y a empoisonnement. Il y a moins de Raphaël Yani. Momentanément, on doit suspendre l'audience. Jusqu'à l'inhumation après autopsie. Ça risque de prendre aussi le temps. Ce qui va nommer le plus vite que possible juge président Sikate. Mais est-ce que le juge président Oyakoya, à cause de la même compétence que moi, Raphaël Yani, est-ce qu'il a servi pour l'intérêt à FCCT? Est-ce qu'il a servi pour l'intérêt à Vital Kamera? Parce que jusqu'au jour d'aujourd'hui, moi, j'ose croire que Vital Kamera travaille toujours en amour, en alliance avec Joseph Kabila. Pour déstabiliser, pour bon moment, on a beaucoup fait cette tête, il y a un peu de Sengazala, Misuga. Et qu'on s'engage sur récomposition du tribunal. Bah, quand c'est avocat, pour reconstituer ces classes, il y a tribunal douana. Reprise, il y a une audience. Et puis, l'erture, il y a un PV, il y a un procès verbal, il faut que le juge président, il faut que tu aies connaissance de ça. Il y a des conséquences. Pourquoi qu'on a lissé les sous-justices à Mboka Nabiso? Appareil juridictionnel à Mboka Nabiso, et la mouka qui est déjà lire mon sous. Tout ça pourquoi? Pour nous étouffer vérité. Mais vérité, va étouffer quand même. Vérité, va bomber quand même. Parce que tôt ou tard, la vérité finit toujours par triompher. Tôt ou tard, les Congolais gagneront toujours. Rossel Lobaki, le peuple gagne toujours. Papa Nabiso Etienne Tshisekedi wa Mulumba. À Lobaki, le peuple d'abord. Avant tout, c'est le peuple d'abord. Président, ça l'a tout au dissoudre l'Assemblée nationale. Ça l'a tout au livrer. Et ça au livré, ça l'a tout au PSG, ça la Moussa Nango. En dépit de tout ce que Joseph Kabila a fait contre ce pays, contre les fils, les dignes filles et fils de ce pays. Joseph Kabila a mouta comme mérité, bah salaire belé, vous allez côté là été. Bah l'oignon se taillé sur mesure pour Joseph Kabila, il ne mérite pas ça. Avant pendant plus de 18 ans, il n'a même fait un truc oyo et c'est pays va congolais. À saboter même Lingala oyo. Pendant plus de 18 ans, il n'a jamais contenir discours mon Lingala. Mais Félix a dit moi n'a pas discours dans son salaire na Lingala. Pourquoi ba Congo bolinga boza na service muto saboter mboka na bino? Et je peux ça passer mingi. To comme na suka émission na biso. Merci à l'équipe Mobazakona. Merci à M. Rifin Kisombe. Merci à Papi Kelly. Maman Mirado Angabou de Pessimboté. Le président de Zaki Bongo assuré par l'artiste Wadaker, le coordinateur Wadaker de Pessimboté. Merci à Mike na régie finale. Merci Bongo na Batunso Wazaka Belé pour la émission de micro populaire. Tolinga Moka na biso. Tolinga Congo na biso. Tomi pesa, tomi bonza, deba lumumba. Basimo Kimba babibonza ki pour na Mboka na biso. On a que le Congo,
comme pays. On a que le Congo comme notre seule source d'origine. Ce qui est lingi en côté, mutako lingela ngobiso azalité. Ezali ko pesa passe mengi. Bazali ko luka ko destituer ko boma. Ba vrai fils ya mboka na biso. Pour quelle finalité? Pour atteindre les chefs de l'État. Ceux qui va quoi ici chef de l'État? Payer zonga les choses na maboka ba okipa. Payer zonga na maboka ba rwandais. Mboka na biso zonga sous occupation. Président, Salatou au 4 la biso alliance Oyo. Alliance Oyo, coalition Oyo, Yona FCC, ça ne profite à rien au peuple congolais. Ça ne profite à rien même pour la carrière politique nayo, même pour la honneur nayo, pour laver votre honneur. Livre Joseph Kabila. Bali na nyonso. Je suis Sambuka Tiaba Maboko. Merci beaucoup pour l'émission Bisso. Aussi Bisso pour la toute première fois, moi c'est Jeffer Mikwete, l'initiateur de l'émission Micro Populaire. Mowumbu Nabino. Les travailleurs compétents et Tindika. Grand merci à ma boss Nanga Rifin qui sont venus à Papikeli. Merci à l'équipe Mbabazaka, toujours là pour la accompagner Ngai. Tous pour la couper cette information avec toute impartialité, avec toute fiabilité. D'ici là, portez-vous très bien. Ce qui va vous m'ingaïter na simaba analyse Nanga Oyo. Tout ça, les sous-émissions, parce qu'à chaque fois, dans les carapons, dans sa analyse, j'ai toujours été menacé. Mais boti karabiso te ba soutien financier na bino, soutien physique, moral na bino tous akarango pour ça. Merci beaucoup. D'ici là, portez-vous très bien. Quant à moi, je vous dis merci et bye bye.